TV caprice, des fois tu es dans la carte quoi. C'est donc assis, ma soleil est à côté. Les gars, tout le monde, ma soleil est à côté. Vous abonnez, Free TV caprice, la carte à Zurich. Et donc, ma casse, Fifi la douceur, la carte à Bundes, ma soleil est à vous abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, ma carte à Zurich. On a les quatre, s'abonner. Bilo à Mikolo, yo. Free TV Caprice de Gerrison. Bilo à Mikolo. Vos s'abonner et belé, et belé, et belé. Tokos. Bonjour, bonsoir. Na bande connue sur Bolanda, biso na Free TV Caprice. Fifi la douceur Bundesliga, bon message à Rubenanga, bon, pour ils ont bien balobé na Amanda la fille qui dérange. Vraiment le 8 mars, journée internationale de la femme, la douceur a loubé à Oti Kabongote, le col à Zali Mopandi Sango. Na leki vraiment pour na pesa ba mama nyoso félicitations na souhaité bino bonne journée à toutes les mamans du monde entier na souhaité bino vraiment ba bonne fête pour na kota muke na lisolo ngandenge na lubaka ka ba femme oya efaminene ya ba efami qui était pour ya ba efami ke et ça la raviente et mois de mars to banda ki ango bongo biso balobi ba femme chrétienne ba ndeko nyonso tout au banda ki mois de mars na prière. Alors pour na kota muke na opesa bino proverbe 31 balobi partie 30 partie B elobi la femme qui craint l'Éternel c'est celle qui sera louée. Alors ba mama bozala basi oyo o bazali ko craindre l'Éternel. Le 8 mars oyo ndenge na loba lobango déjà na ba émission na nga ebélé. Donc ezali date moko oyo ba bundela pona kozwa droit des femmes na kata mokili na sina lobela ngo na zonga lesu simate. Ya mwana lelo na nga na lobela mwa moke na kosenga mingi lelo na ba première dame na biso mama Denise Tshisekedi Nyakero, ba mbote mama et bonne fête aussi ya ba mama to souhaiter yo yango et puis to robosa na opete to lobi mama ni mama mama na biso Olive Lembe to pesi yo pe ba bonne fête de la mère. En tout cas message ezali pona ko passer mingi mingi na ba première dame na biso ya ba Afrique et surtout ya biso ya mboka Congo nde na evema po na lobela. Merci bande ko ndenge za la kaka toloba ki toza la ba mama ya liputa te. Ngai la douce na ya ka koloba. Mama o ya kangi liputa lelo le 8 mars. Oui, c'est bien to la tsa l'africaine to présenté ba mode na biso mena linga ka mingi ko za la mama ya mutu. Mama c'est l'intelligence. Mama eza o mutu eza li ko sala nde Bible lobaka. La femme sage o ya bâti sa maison te me ozo bâti pe société. Ozo bâti sa implice. Alors ba mama to tele makana ba mama oyo poto la kisa ke non to zali vema basi o to zali itile na kat na société. To ye ko bâti sa ba implice na o ye zali pene pe to zali ko bunde la ke ba violence o to lo baka tango nyoso. Ezali fête à la femme na bana na ba fille po ekatana. Po so ke ti kami nde vraiment moi ça ko vivre na paix et to komona le susu mayele pe ya bo moi si le susu e kozala malamu. Vraiment bande ko na biso bazali na l'est ya Congo nzamba pambola bango po to moni lelo le 8 mars oyo journée o internationale balati noir noir ba ye ko fêter yango vraiment na maputa te ba ye ko lakisa mawana bango na makambo le kakana l'est ya mboka na biso et en plus na batan oyo nyonso pe tozali ya ba COVID-19 et yo kolakisi balakisi vraiment pasi na bango kolela na bango pe babeleli na mokonzi wa mboka ya biso ete atalela bango likambo oyo po ete ezo kosengela vraiment na mwasi azala respecte pamba te tozo komona de jour en jour vraiment nini makambo ya pasi ben justice partout na monde ezali toujours ko
augmenter pona mwasi oleke ekitame tozo mona ezali ko bakisama sena ko bakisama yamwe pa ywa pibiso oyo ba la douceur de Bundes tozala kabongo mingi na ba ebabengi Emani de Berlin Allemagne noir na kati ya parlement ya Bundestag bazali mibali oyo bazala kana souci ya basi epe tozala kabalobi na Élysée na Bundes mwasa polizai ba conseil e utande pa na bango po e ba ko bakisa pe un plus na biso ba oyo e tozaka mingi na mambo etali ba parlement lokwa ba première dame ya mboka ya Bundes biso tolandaka mingi mingi lokolo na bango po na ko yeba eloko nini mwasi akoki ko apporter na société yangwana to ye pa ikoloba na mama na biso première dame tozana biso to vandi à l'étranger na diaspora toza oyo tozalaka mingi mingi na ba première dame ya mboka Bundes pona koyoka ba conseil oyo utaka na sima ya na lobby Allemagne noir donc Emani de Berlin na kata parlement ya Bundestag na sima la bango nde tonit ko lancer pe ba message pona ba première dame na biso mama Denise Tshisekedi Nyakero s'il vous plaît mama yoka kolela ya biso ba mama et mama Olive malgré pe ozana nous de soutenir na kati ya Banzelango me oza mama di mama oyo moko osalaka soutien au portaka vema ba aide na yo misala pe zali komonana yango to yo kobelela epai na bino atant ke mama ba mama basi boyoka kolela ya femme congolaise boyoka kolela ya ba femme congolaise lelo akoma mwasi moko ou bien mwasi kaka pe na ba endroit mususu ya monde me na kolobela mingi ya ba Congo esika linga lelo ba makana Angola na Congo Congo Brazza mwasi akoma eloko moko ya pamba kiloko senga na ba première dame bino bozali pene ya mibali na bino oyo bazali na ba bazali ba konzi ata ba premier ministre ya mboka na biso ebe bele bele ya ba konzi ya ba gouverneur ya ba ville ba député bozali ba mama o bozali ba pene ya ba mibali oyo bazali ba cadre ya ba mboka bomeka ko pesa ka lisusu ba conseil ya makasi makasi po ete bayeba ko bongisa droit des femmes bayeba ko sala moi liberté bayeba ko bongisa pona vema ko tala vema ndenge nini mwasi azali eloko nini mwasi azana ngo oyo akoki ko porter il faut ko luka moi quelques ba stratégie po ete ekoka boko ka koyeba nini oyo bokoki ko sala pona mwasi parce que kolela ya mwasi ezo la bakisama kaka na ko bakisama bo me mande mwasi na ba action ya malamu po yeba na kobongisa mboka na biso bande ko blanda biso na Free TV Caprice na monaki na kati na mboka Congo ewi image uta ekoleka dernièrement mama la biso Denise asalaki mutuelle moko boye ya kosunga ba comédienne ne loko oyo ba bengi sécurité sociale en tout cas mama Denise contacté biso ba oyo oyo tozalaka zalaka na ba première dame na ba mboka libanda poto meka koluka stratégie ni tokoki kosala pona ko kangisa basi na mboka na biso kotombola mwasi na mboka Congo kopesa mwasi misala kobakisa mwasi ki asengili kaka tavanda na ndako basi o baza na ba mayele ndenge na lubaka basi ya ba F minene mama na biso stratégie wana ezalaki bien ya kopesa ba comédienne ba carte ya sécurité sociale est-ce que ezalaki vraiment important pona yango po biso na mboka poto toyebi bato neti ba comédien baza na misala na bango basalaka bango vraiment ba on a pas besoin ya ba carte sécurité bato ba koyi kozala na plus ya ba soins médicaux eza ba o bazali neti na poto te lobaka ba o bazali na ba moyen moko vraiment to baliaka peut-être ba mbongo a l'état ba na ba RMI baza na ba nini osu ki ba sécurité sociale te bango na nde bazala na poso ya kozala na ba carte ya sécurité sociale pour kozwa ba nini ba soins médicaux mais lokola ba comédien na mboka na biso ba na misala pona ngai ezalaki mie kutunde ya ko valoriser ba misala wana et puis bango moko bazwa ba frais na bango ya kofutaka ba assurance maladie na bango ezala ko pesa bango ba carte ofelete wana vema na likaniso wana première dame na biso il faut ko revoir ango lisusu mutuelle mususu na moni eleki le 8 mars ya année 2021 ezali que
Bon, pensez les sous offre ya ba maman pour fongole li bango banque. Banque wane ko permettre ba maman pour la kozwa ba crédit. Mais nazo mona ke, eza vraiment yango te stratégie pour na kotombo la mwasi na Afrique. Pour na kotombo la mwasi na Afrique, e bongi ko kreye misala. D'abord, pour na ko kreye misala, ezo senga mwasi faza la na paix. Sans la paix, évolution et kozala nango vraiment malamouté pour nanga la douce. Il faut que la femme trouve d'abord la paix. La paix intérieure, kat na ye paix extérieure, na mboka na ye paix, c'est ça qui est pousse à moi si à évoluer. Alors, banque wana bosali, o so ki mutuel wana pour na kozwa crédit, pour ba financer ba projet na bango. Vraiment pour nanga, je pense que. Et que ya peut-être na ba priorité ya batu moko bo songolo mpakala ba mama moko ya basi moko ya bango peut-être ba oza na ba opportunité ya kozwa ba crédit na ba banque wana mais ba mama o ba vanda na ba malweka o ba teka ka ba biloko moko boye ba kozwa na ba opportunité ya ko pousa na pene na banque kwa za crédit. Alors wana il faut ko revoir ango pe les sous pona nga la douceur. Alors nga na kosenga na mama Denise, première dame, s'il te plaît mama, yoka kolela ya mboka bana Congo. Peut-être nga la kosenga yo eza un peu bon. Ba misu ba trouver ango so ndenge nini, mais nga na ko préférer mama Denise. Luka nanu o kata nanu hémorragie o ya Congo ya Kindumba. Parce que la femme congolaise, le niveau qui ndoumbe et qui na Congo, ba oujana, ba namikie, ba za violé, pa mbate, ba zo souffri na ba famille. Il faut que revoir nan le loko wana ya ko longola nan ou bana wana, ou ba za violé, ou ba zo kene na age ya ba mineur, ba za deja ko kouche na ba tata mikolo, na libanda ba tiki banda ou ba zo lala. Donc, li kabou ya ba oujana, ya ba chege. Il faut qu'on revoie yango nanu bien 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 maman. Maman la biso s'il te plaît. So ki ponanga, me kata ko moderniser ngo kindumba ngo na Congo ko. Bon luke lango mwa solution po femme congolaise akoma ofinga makane loko babengi kindumba. Po deja ba artiste na biso ba oyo deja bazali batu ya likolo, bazo ko se respecter te. Bazo ko like sa fierté ya ki mwa cité. Alors kote wana nga na ko senga na maman la biso bon luka. Stratégie bandeko na otika bolanda ba video oyo bomona ndenge na mboka poto mundela yebi ko moderniser eloko ayebi ko pesa eloko oyo valeur image aliboso na hotel abino bomona na mboka oyo province ya Congo na Angola soki na Louvre model ba oteka bakwanga bakwanga nezo sala mapezo teka mala modele. Ezo sala vraiment salité ba tandi ba kwanga et belé donc ba sali yango na propriété té mais bota la basi oyo tozala bango ba mama oyo tozala bango posa lelo na mboka na biso Afrique pour na ko valoriser misala na biso nyoso ya maboko e kende liboso boko mona mama oyo avandi na mboka ya Canada lolenge asali kwanga et pe ekoti na ba grande surface ya ba mindele. Ah mama, zamba pambola yo. Ba mama ya boende tozana bango posa. Mama oya yekola kosala kwanga na Congo, aye na Canada, afongoli izini ya ba kwanga, engagé ba travailleur. À Ottawa, au Canada, une dame s'est donnée pour mission de produire de la chikwang professionnellement dans les normes hygiéniques internationales. Et cette idée a germé dans sa tête depuis son enfance. J'ai eu l'idée de faire le kwanga quand j'étais encore jeune. Quand j'étais jeune, je faisais ce travail-là avec ma mère. Mais c'était tellement dur que j'avais vraiment décidé de ne plus jamais le faire. Mais quand j'ai grandi, au cours des temps, je suis arrivé en Amérique du Nord. J'ai eu un rêve où on me disait que je te bénirais à travers le kwanga. Alors j'ai repris, mais tout en adaptant la formule selon les besoins de l'Amérique du Nord. Le kwanga, c'est une transformation de yuka en pain. Et cela peut se manger avec les légumes, les sauces, les viandes, les poissons. Et même on peut le manger avec du ketchup. Et c'est vraiment bon. C'est, comme ça n'a pas de cholestérol, les gens aiment ça parce que ça donne la bonne santé. Les chikwang de Maman Rachel sont très frais et de très bonne qualité. Mes kwanga sont vraiment spéciaux et je vais vous expliquer pourquoi. Parce qu'avant même de commencer le travail de kwanga, j'avais
fait l'analyse au laboratoire qui ont déterminé les valeurs nutritives. Et puis j'ai contacté le service des inspections des aliments qui m'ont donné des conditions à remplir. Et j'ai rempli toutes les conditions et mes kwanga sont vraiment frais. Je les fais sur place, je fabrique la pâte et toute la procédure sur place. Et c'est vraiment bien, il n'y a pas de cholestérol, il n'y a pas de graisse. Et c'est vraiment très bien. Et c'est frais, ce n'est pas comme des kwanga qui doivent faire des mois et des mois dans les conteneurs, dans les bateaux. Mais ça, je les fais fraîchement. Si vous voulez chaud, vous les prenez chaud. Si vous voulez froid, ça dépend de la distance où vous vous trouvez. Mais c'est des kwanga qui sont vraiment bien. Pour acheter les délicieux kwanga de Maman Rachel, contactez le 613 769 01 94 613 265 23 24. Maman Denise, s'il te plaît, ba maman ya boende, boluka, pour être mboka eke de liboso. Mboka, ba tonga kango na ba nino, ba minero te, parce que toza na ba richesse te. Mboka ba tonga ngo na misala ya maboko. Ezate po toza na ba minero, toza na suki na ba nini, ba kobaye, ba biloko ebele, bele otobenga kawana, yango etonga mboka. Wane za ba matière première, etonga mboka te. Mboka etonga maka na misala. S'il vous plaît, Mama Denise, fifi la douceur na kata bundes, mama na lele liyo. Na lele liyo mama la biso Denise. S'il te plaît, epe mama la biso Olive. Mama ni mama. Bo kabaka kambongo te ya ko kabaka. Banki bo sali se bon, me bo kreye babiloko oyo. Mama Denise, babiloko eze bele. Luka, ozala na batu oyo, ba mama oyo, bazo rezone ya komon avenir ya musika. Biso toza oto, umele a l'étranger, tozo kotoya ka mingi diaspora ya ba mama, toza ya ba OMG awe bele biso to kotaka kotaka, tozo mona ndenge nini mwasi akoki koporte un plus na kati ya société. Mama Denise, s'il te plaît, ta l'exemple ya mama oyo. Mama oyo na Canada, a valorize kwanga na biso. Na ebite na ba pays msusu ya Afrique, soki kwange liyama ka ndenge biso to liyaka kwanga na Congo. Bota la nenga sali ango valer. Abandi ko peza ango, akomi ko sali ango na gram. E ke na facilite. Ke ba mama msusu ba sali aba kwanga. O yebi to o tia kombye de gram a farini. Suri kombye de gram a fufu. O ko tia mungwa. O ko tia nini. Na yebi tendengi kwange sali amaka. Me bino bo landa na video. Bo mona ndeko na biso mama oyo na mboka ya Canada. Ndengi kwanga ekoma importe na ba Colombie, na Australie, na France, partout, na en Europe, ekoma okende partout et na ba grande surface ba mbala, mwe salami mwa mbalaj na kitoko ya propre etekami epesami valeur. Alors, toza pe na makambu ya ebele, misala ebele na bambo kanabiso, oye koki ko valorize, ezaka akoutir te, toza na ba marambe bele, po koma ka lelo koutir, koutir, non, eza ka koutir te, eza na ba biloko e bele, o ekoki ko valorize femme africaine na kata mboka ya Congo. Mama Denise, o vande mingi pe li banda ya mboka na Belgique, je pense bien que o yebi, tango ya ba première guerre awa na ba mboko ya Europe, mwasi azala ki lulenge nini, e lelo itilite pe ya mwasi ana, mboka ya li banda, e koma ndenge nini, mwasa koma moto moko pe respecte, po basi o ya maele ya mitu bazo sala vraiment par na société ndenge biso tozaka na première dame na biso awa na mboka Bundes e biso tozaka bongo balandi o tolandaka exemple na ya tanke mama e biso pe tozaka ba mama ya mboka wana. Merci na bande konyo so bokolanda ngai ba mama na souhaiter bino vraiment ba bonne fête de la femme. Toutes les femmes du monde entier na pesi bino ba bonne fête et na lingaka toujours bozala basi ya F ya minene. Bobo sana te mois de mars ezaka mwa moko oyo vraiment ezaka milinga milinga parce que ezaka pe mwa oyo ezaka ya mikakatano ya kufa na Yesu Masia yango wana tomona ka pe mwa oyo pe mwa si pe azwa pe libération ya mwa si ya kokoma ke mwa si azali itile. Donc esala ke sengo bengo omona parité na kati ya bomo eh na kati ya société pe pona mwasi ezo sala kitoko. Merci bien aimé bande ko bolinga fifi la dessa na kati ya bundes mwasi, je vous aime na souhaite bino ka bongo ndenge zala kaka. Sans plus tarder na rusenga merci na ba mama o pa soutenir kanga balobi chouchou na la sulamite na sengio merci. Merci na mama Maggie,
Merci na maman Timba et merci na bandeko nyo surtout. Merci na ange de la presse M Okibe depuis Congo et biso toza bongo po ba pandisango to le ki sarate senga ka toloba et toyo ko lobela. En tout cas bandeko, merci na bino, je vous aime bien. Fifi la douceur de Bundes. Femme sage de sa génération, maman sociale, et Zalaka, bongo, ba gros bisous. Mouah.